Shalom, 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 peuple de Dieu. Et bana nzambe nyonso oyo bozuli baku ya kolanda biso na mokolo lelo. Bien-aimé eza wabino mosali na nzambe Enoch Babinga les chasseurs nzamba pambola. Bien-aimé eza désormais toza na rubrique na biso oyo ya mabondeli opération Kata Mignololo. Bien-aimé, eza opération oyo nzamba pesi biso inspiration pour la délivrance, pour la libération ya peuple de Dieu ebélé. Partagez, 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 partagez mission, partagez lien, partagez mission parce que nzambe soki a pesi vision, c'est que na sima ya vision wana eza na catégorie ya bato oyo nzamba linga bikisa. Oyo nzamba lingi akangola. Oyo nzambe alingi asala ya kokamu. Yango tozobenga ngo eza opération Kata Mignololo. Kata Mignololo eza rubrique oyo ezo mema biso na prière, ya délivrance, ya guérison, ya miracle, ya repentance pour na koyeba na komema libération ya peuple de Dieu. Bien-aimé, désormais toko zala ba rubrique na biso oyo ebele. Et on a l'ingi partager les papas, partager les mamans. Et ça va un moment fort, il y a prière, un moment fort, il y a déclaration pour que Mignololo nyonso oyo kanga ba vi na biso et katana. Nzamba pambolo bien-aimé, yango na poko lelo na ko memela yo exhortation oyo ezo mema biso na prière. Tout ça na spécial intercession Kata Mignololo. Bien-aimé dans le Seigneur, na lingi to partager moi tant que le balanzambe et na sima nango toujours kota na ba phase ya déclaration pe toujours kota na ba phase ya prière na bisaka bana nzambe eloko moko eloko ekolongi so lokola lo sambo ezate. Bien-aimé dans le Seigneur et na biloko mibale soki mwana nzambe azwi maîtrise nango vi na ekangwami. Ce qui a eu maîtrise nango vinae akokende victoire sur la victoire. Et ça biloko mi balé na bisakaba na nzambe. C'est la vie de sanctification et ça ko banga nzambe na lo sambo. Muto ya banga kanzambe pe asambelaka. Bien-aimé ya mama atabi tumba na yo ubeli. Nzambe akopeso toujours victoire. Parce que tant muto zo banga nzambe, ezo permettre même prière na ye ezala efficace. Ezo permettre même prière na ye ezala force. Ezo sunga ye pe ba porte nyonso o Satan ko luka fungo la po sala e mabe moya sala e mabe zate. C'est pour cela eza biloko mi balé na ebisaka ba na nzambe, c'est la vie de prière, la vie de sanctification. Que Dieu vous bénisse. Dalingi to tika no mama ona sala boko na nzambe, nzamba pambolo papa, nzamba pambolo mama, dalingi bisiko zala yo matisa ka foi na yo. Je sais la force de la prière et je sais pourquoi le Seigneur m'a donné cette vision. Et si le Seigneur m'a donné cette vision, parce qu'il y a des gens où bazana a besoin, il y a des gens où Satan a kangi na mignololo, il faut mignololo les kata. La réplique na biso kata mignololo, toko kata mignololo ya maladie, toko kata mignololo nyonso ya ba souffrance, ya ba circonstance ya mabe. Yango eza réplique on nzamba peshi biso, eza moment ya prière, pe ya intercession pour que la libération écota la vie yaba nzambe. Saint-Esprit, je te dis merci. Je laisse ce moment entretenir saintement au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Nzamba pambolo mama, nzamba pambolo papa, nzamba pambolo na ebite na ngongani no kolanda intercession oyo, inviter libota, inviter bana, benga famille, partager lien na bandeko et je veux que tant Zolanda émission Zolanda prière oyo, bien-aimé, sois concentré et bien-aimé, dispose seulement ton cœur et puis bien-aimé, zala foi. Zalaka na kondima parce que Nzambe il nous a parlé à l'obélibicho et à koeba ko ramener peuple de Dieu dans des moments de prière, dans des moments de déclaration pour que aïba na kopesa bana na Nzambe victoire. Na lingi totanga makobi na Nzambe o vexé o ne ko mema biso ko kotisa biso na dimension à l'osambo et je vais parler sur la victoire sur l'imposition satanique. Et là, le bicho est kolonga ba imposition ya Satan. Bien aimé dans le Seigneur, et on a battu belé na vie, azo vivre selon été. Azo bika, mais azo vivre selon été.
et puis azo vivre pe selon ndenge nzambe alingeli ete oyango mona batu misusu asala choix moko oya kanaka te na vie et puis mutu miso moni etia vandi a comporte te nazali na vandi boye pona nini nazo kende nzela nini même yé moko azo barate yango plus l'apôtre azo loba apôtre Paul azo sala puis azo loba j'ai la volonté mais non le pouvoir yango na lingi bien aimé olandanga na bokebi pourtant toko kota na prière tant toko joata ya ko sambela il faut okata mignololo pe obima na imposition ya mokila molili bien aimé dans le Seigneur o eza crucial eza passe na vie ya mutu soki mutu diable nda ezo imposer vie soki mutu sorcellerie dezo ko imposer vie vous savez eza na mutu soutien botami ya botami na famille X na famille Y ko botama botami akuti déjà structure et puis déjà tango mutazo botama bazola ki so déjà babi a on a famille ondengo botami bo biso to vivra boy souffrance na biso eza boy maladie na biso eza boy au mona pe mutu ana bandi ko bika azolanda pe kaka le même ligne mais lelo na lingi mona na nzambo zolanda ngana mokola lo nzambe faut pécher au victoire il faut pas le diable a imposer aux vies yana mutu miso avanda ba imposer maladie moko ba tie maladie wana na nzoto au mona yé moko de sa propre volonté ana posa maladie wana te mais maladie ne kangi kana makashi oh bien aimé lelo fonza mba peso résistance s'il y a quelque chose o ekanga vina yo il faut bima il faut nzamba pesa au victoire yango moni moment o ya intercession na biso kata na minyololo e nzamba lingi a bimisa biso na ba imposition satanique bien aimé na lingi tozo vexé oyo ezo kumba biso na loshambo toza na livre de Daniel le chapitre 1 soki nzamba pesho makoki tanga ho mobimba roza malamu to bani na verset 2 le Seigneur livre entre ses mains Joachim roi de Juda et une partie d'ustensiles de la maison de Dieu, Nebuchadnezzar emportant les ustensiles au pays des Chinéas, dans la maison de son Dieu. Il est mis dans la maison du trésor de son Dieu. Le roi donna l'ordre à Ashpenaz, chef des eunuques, d'amener quelques-uns des enfants d'Israël de race royale ou de familles nobles, des jeunes garçons sans défaut corporel, beaux de figure, doués de sagesse, d'intelligence et d'instruction, capables de servir dans le palais du roi, et à qui on enseignait le lettre de la langue des Chaldéens. Verset 5. Le roi leur assigna pour chaque jour une portion de meules de sa table et du vin dont il mit en Zambé. Bible zotali sabiso un jour bana Israël, bazui bana Israël, bamemi bango na kati ya boumbu na mboko babengi Babylone et pa ya roi oyo Nebuchadnezzar. Bien aimé dans le Seigneur, Nebuchadnezzar a memi azu bana Israël azo mema bango na kati ya boumbu. Et tant azo mema bana Israël na kati ya boumbu, vous allez remarquer na lecture tu kotanga Bible zo ebisa biso boye Nebuchadnezzar azo ki memi ba ustensile o ezalaki na temple ya Nzambe amemi yango epa ya banzambe na ye. Bokomona eza deux oyo eza minuscule. Donc Nebuchadnezzar azalaki na banzambe na ye. Nebuchadnezzar azalaki na ba na force moko négatif oyo bande ko salela. Et tant que le Seigneur a livré bana Israël à maboko ya Nebuchadnezzar et l'oko liboso a vu même ba ustensile ezaki na palais royal a porté ango na mboka na Chinéa dans la maison de son Dieu. Et puis plus loin, Nebuchadnezzar et l'autre kamushinga azolobani. Nebuchadnezzar alobi azopesa ordre na ko bengi lokola gouverneur lokola chef ya gouvernement na yeba unique o bazaki lokola ba chef. Alobi bozwi langai bana. Et puis bano bozozwa bazala bano bakozala na race moko royale. Bazala bano bakozala doué na sagesse. Donc en d'autres termes Nebuchadnezzar azalaki na poche ya bato bazalaki na likabo ya Nzambe. Azalaki na poche ya bato bazalaki na don ya Nzambe. Azalaki na poche ya bato bazalaki na eloko moko ya mutu ya kati na bango. Mais azolo bana bango subo memelanga bango etango bozo memelanga bango bo pesa bango biloko oyo ngana bande kolia le mets du roi. Nebuchadnezzar a imposé alobi bo pesa bango biloko oyo ngana bande kolia.
Et pourquoi balinga kopesa bango biloko o Nebukadnezar bande kolia? On remarqué parmi les détenus au bakangaki, tout le monde, il y avait Daniel, il y avait Shadrach, il y avait Meshach, il y avait Abednego. Bakalaki bano bautaki na Juda, bakalaki na race moko royale. Et puis pourquoi? C'est ça notre question. Pourquoi Nebukadnezar alingai kaka apesa bango biloko oyo euti epai na ye? Et nous avons compris. Nebukadnezar, c'est un sorcier. Nebukadnezar, c'est un occultiste. Parce que azalaki na nzambe moko tena oyo Israël bande ko sambela. Ya azalaki na banzambe na ye. Siko Nebukadnezar azalaki na posa amema Daniel, Shadrach, Meshach a initié bango na banzambe oya bandaki ko salela. Bien aimé dans le Seigneur, nena bisa mutu moko o azolanda ngai. Nebukadnezar a voulu imposer système ya vie. Alingi a imposé ndenge nini bango baozala. Alingi a imposé ndenge nini akobanda kokumbela. Donc selon asalaki structure na ye. Asalaki na structure na ye. Donc soko ye pa na ye, soko bimeli pa na ye, yo pe fo landa makambu oya se nini alobi. Bien aimé dans le Seigneur. Et na sepela ki na courage à Daniel. Oyebi tanku unique ya roi aye. Aye ko yebisa proposer bango lobi, roi apesinga ordre. Alobi bo banda kolia aye ko imposer bango. Abi le roi apesinga ordre. Tala biloko roi bande kolia. Et nous avons compris que bit ya Nebukadnezar ko pesa Daniel biloko bande kolia, c'était pour les initiés. Et plus loin Nebukadnezar azo pona kaka bano bazaki doué na sachet bazalaki na do nzambe. Nene bisha mutu moko azo landanga na ngonga oyo. Peut-être que tu te demandes pour nani bitumbe koma na vie na ngai. Pour nani ba problème ya na vie na ngai. Bien aimé, bitumba wana zo koma pamba te parce que ça ne loko nzambe za kati na yo. Parce que tu as la chose de Dieu. Parce que ça ne loko moko o nzamba tia kati na mutuya. Siko chaque na lokola zalaka trop malin. Akoluka mutu oyo azane loko ya nzambe yefa luka a inculqué pour aibana ko étouffer eloko nzamba tekati na ye. C'est pour cela un jour tozo sona maman moko azina mwana na zina poma sorcellerie. Bien aimé, omoni bano nyoso bazaka o ba pesa bona kindoki. Soko landeli bana wana malamu bazaka na likabo nzambe. Siko satana lokola za le plus malin. Aluka siko ore mutu asale la likabo ya nzambe te. Yako luka mutu wana na do oyo nzamba tsakati na ye abanda ko salela ye nedia ngo muni babebisa bana na kindoki bano nyoso mona bapesi mona kindoki babebisi bazaka bana o bazaka na don bazaka bana o ti abotami nzamba tse loko moko mutu ya siko le diable pour précéder a étouffé loko na ndo mona bapesa sorcellerie bapesa semence a kindoki bazo pesa ye pour étouffer o nzambe asela yango mona na regretera même musoko zo akisi mbongo o mutako zo akisi pambolama. Oyebi Satan so okepa na ye so oza ne loko te kati na to simbikisi yongo mtuza simbikisa be liboma asimbikisa zune be mbonga ngote. Pourquoi azana don wana te? La plupart bato mona ka sali succès na kisi senge na bonzambe ndenge nzamba salela ye azana aura oyo kokyo pambola ye azana aura oyo kokyo sala ye célébrité et koya na ta nzambe parce que le diable pour la roi azala pressé a luka précéder yo akozwa kaka likabo oyo zala ngonda seni abimission. C'était le cas de Nebukadnezar. C'est pas pour rien Nebukadnezar abande ko shenga na ba eniki ya roi balukela bango bano bazana race royale. C'était pour utiliser les étoiles. Ataki na posa sela betwa na bango na ko pesa mutu moko réconfort. Peut-être obotami na famille zolo bana famille na biso kindoke ezalaka mingi. Tamuso za ma famille na biso menga pourquoi na kuta na bitumba. Bitumbo zo kuta na ngweza pamba te. Yani loko moko nzamba te kati na yo. Omoni soko lokola don, lokola talent, lokola grâce. Oh nzamba te kati na tellement makashi. C'est pour cela le diable a imposé au vieux ça était pour donc que là autant roman a précieux que c'est au CD. Bien aimé dans le Seigneur. Daniel azalaki très reconnaissant. Daniel, il avait compris. N'a recédé la pression. N'a se soumettre à imposition à Nebukadnezar. Parce que Daniel, il avait un véritable Dieu. Parce que Daniel a zagi na nzambe ya solo. Bien aimé dans le Seigneur. Nenem sa mutumoka sambelaka. Nenem sa mutumoka luka kelonga nzambe koleka kolemba kolukelonga nzambe te. Nzambo yo sambelaka. Soko za fidèle na ye. Soko kangabi na ye quel que soit combat. Nzamba repesa yo victoire. Et de même aussi
tozomona tobotami na famille tokuti déjà imposition obotami na famille okuti déjà maladie moko renyaka obotami na famille ozomona vie ya uniforme ozo remarquer omoni ba difficulté oyo vivra ozomona ngo pa papa leki ozomona pa tata mwashi ozomona ngo pa noko omoni ke maman zaka na problème ya libala papa zaki na problème à libala mona maman zaka polygame yo po mono boti mona liboso na mbali bokabwani o remarquer pe ozomona lokola ligne donc ozo comprendre que imposition na peso sani ezo lukela tayo imposition na peso lingela na vie na yo dans sa structure parce que Nebuchadnezzar azaki na structure na ye azaki na lolenge aselaki bato ba vivre na royaume na ye et mutu nyoso bande ko ya il faut bandaka kolanda ligne wana. Il faut bandaka Rolanda Liwana, il faut aluka influencer. Mais Daniel, il était résistant. Daniel avait refusé. Depuis le moment où Azuba déportage, bateau baïki na katsa Babylone, après ça qui bango me ba kombo musus, ba kombo après ça bango Shadrach, Meshach, Abednego, ça qui ba kombo ya banzambe. Et tozo comprendre que Nebuchadnezzar bitine zala ki moko, fallait aluka nini à influencer. Bateau bataki na race royale. En d'autres termes, bien aimé dans les seigneurs. Na lingisko mutumoko bando sala examen de conscience bando tala vie na yo eloko nini ya mabe o Satan luka a imposé eloko nini o Satan luka a tia na makashi yana mutu misusu aotala boye aibi ke tina za boye so itokomi na moitel il faut maladie moko na bela et surtout comme na motel il faut qu'on a na problème moko au moment que problème on est commis déjà une position et déjà autorité likolo na yo au moment maman tsazo bota bana azoka déjà passe na kati ya mutema aotala bana ndenge ba vivre aotala ba difficulté onga na bazaki nango azomona ngo pesa likolo bana et sa structure déjà et ça une position moko satanique ça na kati ya famille ozo senga batu ba telema ba résister oh na ina pambola mutu moko telema lokola Daniel aloba non. Je ne veux pas vivre selon les positions de mes ennemis. Nako vivre te pour Nebuchadnezzar a lukinga nazala. Nako vivre te pour kindoka famille de tuninga zala. Yana batu misu tshobotami au mona di bota déjà ici ba livon na mokila molili. Il faut que sa famille malgré don na yo, malgré grâce na yo, malgré ngolu na yo, malgré les pambolinza masala na yo, mais au retour la vie na yo ozomona rien ne marche. Au retour la vie ozomona ben position, ozu libala ya malonga te. Au remona ke makambu ya mabe ozoki mamozo ke marega makamonde ya ngozo ya rapana yo. Et allez-y comprendre ce que c'est mabe wana ezo soit déjà pouvoir. Mabe wana ezo soit déjà force. Mabe wana ezo luka déjà influence. Mabe wana esalelo déjà structure et lingi yo pe olanda ndenge mabe wana ezali oh nzamba pambolo muto zolanda ngai nzamba pambolo muto azana race Daniel ezala bato ba resistaka ba race Daniel ezala bato ba boyaka abi non na melipe ba kisi mingi pourquoi ngavona vivre il faut kana melakisi pourquoi ngana vivre il faut ka istome tungisangai pourquoi ngana vivre il faut kana beli sakabana pourquoi ngavona vivre il faut kana zoka ba probabilité cette fois-ci na melakisi te soki na okufa nzamba zo molimo na ngamena zo ndima nzam a obikisa ngata na melakisi te c'est ça la foi c'est ça la résistance. Car la Bible nous dit ceci, résistez au diable et il fera loin de vous. Et dans ma vie, ceux qui ont tellement de ceux qui ont sali de rigueur, au kendete. Et dans mon tout azobo ya mari de nuit mais mari de nuit zola taekak. Azobo ya femme de zola taekak. Bien aimé, dans ce cas pareil, côté qu'elle a tenté. Tu dois résister jusqu'au bout. Tu dois résister jusqu'à la fin. Car la Bible nous dit ceci, résistez au diable et il fera loin de vous. Vous savez, Daniel, ce qui appelle ça, il a accès. Il y a que lia biloko ya kindoki ya sorcellerie ezalaki na kati ya roi. Daniel anga ozala initié directement likabo o azalaki nango likabo ngo selinga robeba. Et Daniel avait compris ngana ko trahir nzambe na ngate. Na ko trahir nzambe na ngate. Je connais le Dieu d'Israël, le Dieu d'Abraham, de Jacques et de Jacob. Quel que soit problème on a nango, quel que soit bitumba, quel que soit imposition, quel que soit na kati esclavagisme, na ko céder te na ko tika la nzambe. Oh nzamba pambola muto résistaka.
Bien-aimé, il faut résister l'ikolo à ma baie. Boya imposition à mokila molele. Vous savez, le diable a quoi imposer au vie, mais c'est contre toi. Yonde ozana na makoki onzamba péché ya ko résister pe ya ko boya. Ya na babiloko musu na visoko boya ngote ko kendete. Na matisa foi ya maman moko azolanda ngai. Na matisa foi ya papa moko azolanda ngai. A résister. Ya na mutu musu ba imposer ya mvutema. Omona mutu ana ndenga melaka masanga na moko comprendre kate. Azwa ba décision ya kotika mako kotika te. Ya na mutu musu c'est impudicité lokola likamususu. Impudicité kotati na misisa. On remarque que azoluka atika mais aokokate. Impudicité ba imposer pour que ba luka ba étouffer grâce na ye. Zamba pambolo mamozola ndangai. Zamba pambolo papozola ndangai. Zamba pambolo lengilo ndangai. Na une invité à la prière. La péchibiso exhortation oh comme ma juste dans de compte à prière. Regarde maintenant dans quatre famille. Tala malam na vie na yo. Nini ozo sentir ezo ko s'imposer na yo. Couloir nini, trajectoire nini o bazolinga ba memela yo. Structure nini o chatana azolinga memela yo. Azolinga memo na structure na pambate pour que eba na komemelo libulu. C'est quant à toi de résister. Que le Seigneur vous bénisse. Bien-aimé mutozola ndangai. La ligne d'abord au pesana nous nzambe merci. La ligne obisa nzambe tombama. Parce que na oh merci parce que na oki foi mogozo matangai que maladie ba imposer ngai na robika nango que système ba imposer langa na rosa sortir que maladie ba luka ba takati na ngai bo tuto envoûtement o balinga ba takati na ngai na zone di magenzamba okangola ngai na zone di magenzamba robikisa ngai. Vous savez ce qui Daniel a résisté quitté alinga zala initier na banzambe o ya Nebukadnezar mais Daniel avait résisté a battre la kibonzambe na lingo pesa nzambe merci. Na lingi elongo to chambela bien inviter famille inviter papa inviter bana to bisanza me merci parce que nous a délivrance nangai on a eu bisanza me merci parce que nous osunganga na bima d'imposition na eu bisanza me merci parce que nous osunganga minyolo la satane kanganga ikoya to chambe na kombo na nzambe to tondio papa to pesio merci na eko tombola onzam na eko change la yo oh na tombolo na vie ya mama moko na tombolo na vie ya papa moko nzambe ya résistance nzambe ya bilembo nzambe ya nguya na tomboli yo papa parce que na zondima yondo sala makoki ya kobimisa ngai na imposition oyo etelemi na kati ya famille na nga oyo etelemi na kati ya libota na nga oyo etelemi na musala bien aimé tombola nzambe lobala nzambe na tomboli yo parce que na maladi yo baluka ba imposer ngai mutu akobikisa ngeza yo nzambe na tomboli yo parce que na circonstance yo ndoko pesa nga victoire nzambe na tomboli yo parce que nzambe na zondima oza guérison na zondima oza délivrance élevez le nom de Jésus na lingi mutu moko tombola Yesu likola maladi wana tombola Yesu likola ba problème wana tombola Yesu likola bitumba wana tombola Yesu likola mipepe wana tombola Yesu likola bambonge tombola Yesu likola tombola kombo Yesu eleki nyonso kombo Yesu ndeza délivrance kombo Yesu ndeza miracle kombo Yesu ndeza guérison kotala maladi wana te bandolo banzambe na tomboli yo bandolo banzambe na commission bandolo banzambe na sangelio parce que yo ndoza résistance na ngai malgré l'imposition ya famille na ngai ya mulili na kosede te parce que oza na ngambu na ngai na kosede te parce que tu me connais na kosede te na kokwea te na loi oyo bache na kokwea te na mipepe oyo bache tombola nzambe tombola kombo Yesu likola problème wana Jésus tozo tombola yo nzambe tozo tombola yo oleki monene tozo tombola yo oleki na nguya tozo tombola yo oleki na makasi tozo tombola yo parce que na grâce à Daniel o ba sedaka te na mfutema o ba sedaka te na initiation soit élevé Jésus soki yo tenzam na kotombola nani bien aimé tombola kombo Yesu tombola kombo Yesu kaka ningo zo tombola kombo Yesu ndazo bimission d'imposition ya mokila molili ndazo bimission d'imposition ya maladi wana ndazo bimission d'imposition na mipepe wana ndazo bimission d'imposition na ba problème wana et bien aimé ba imposer sécheresse ba imposer malade bien aimé na mutu mususu azwa makambale bele azwa likanishe bele ya kotika masumu ya kotika ekobo mazo comprendre te mais ekobo nezo la taikaka ezo kanga ekaka le banzambe na tomboli yo parce que atango eza makasi mais oleki ekobo na makasi oleki bitumba
likambo na nga na makasi. Papa na tomboli yo, papa na kumisi yo, papa na sanjoli yo, papa na netoli yo, na témoigner bonté na yo, na témoigner bien-aimé banda kosenga siko maona nzambe. Banda koyebisa nzambe yo kelo mawa. Oyebi bakamusu tokutana nango na vie. Eza parce que lisumu moko sala efongola ki porte. Mutu mususu akoma esclave ya ekobo parce que asalaka masturbation. Mutu mususu akoma esclave ya muyibi parce que amekaka koyiba. Yango moni epesa satana nzela kokota. Nalingi oyebisa nzambe, nzambe yokanga mawa, nzambe limbisa ngai, nzambe salanga ngolu. Tozo bondela, nalingi obondela bien aimé. Yebisa nzamba yoko mawa, yebisa nzamba nyoko mawa, nzamba yokela yo mawa, nzamba sala yo ngolu. Il est le Dieu riche à bonté et là en colère. Il est le Dieu qui ne garde pas éternellement sa colère. Autant le ciel est élevé au-dessus de la terre, autant sa bonté est grande pour ceux qui te craignent. Nzambe mawana yo, na ba porte te fungola, conscient ou inconsciemment. Yesu yo kamawa, Yesu yo kamawa. Mawa nzambe kota na famille moko, mawa nzambe kota na mama moko, na maladie ya mama moko nzambo yo kamawa, na problème ya mama moko nzambo yo kamawa. Yesu yo kamawa, to na posala yo, to bika misala ngolu, to bika misala mawa, to bika misala mawa na yo. Ona yo nzambe, mawana yo nzambe, mawana yo nzambe, mawana yo nzambe, mawana yo nzambe. Kotangela biso mabunga te, berère à jeunesse ennemi envoûtement, berère à jeunesse ennemi influence molili. Lelo tokomi dominer pona mabeto salaki, lelo tokomi dominer pona ba porte to fungolaki. Mais lelo nzamba mawa, bien-aimé mawana nzam ndeme maka délivrance, mawana nzam ndeme maka guérison, mawana nzam ndeme maka miracle. La repentance c'est la clé de la délivrance. La ligne se passe la motema, libosa nzambe. Olo bananzamba yo kamawa, olo bananzamba yo kamawa, olo bananzamba yo kamawa, olo bananzamba yo kamawa, olo bananzamba yo kamawa. Yawe tobeleli mawana yo, Yesu tobeleli mawana yo, Yesu tobeleli mawana yo, Yesu tobeleli mawana yo, Yesu tobeleli mawana yo. Papa limbisa, papa sala ngolu, papa sala faveur, papa sala bonté, le Dieu compatissant, riche à bonté et là en colère, le Dieu qui ne garde pas éternellement sa colère. Autant le ciel est élevé au-dessus de la terre. Zambe misala mawana yo, zambe misala mawana yo, eshala misala mawana yo, ekita misala mawana yo, ekagola misala mawana yo, ebikisa misala mawana yo, emema bonté misala mawana yo. Bien-aimé, sopa motema, porte fungola, conscient ou inconsciemment, sopa motema, porte fungola, conscient ou inconsciemment. Oyebi ndengo tambolaki, lelo maladie wane s'imposer pas na yo, lelo ba faiblesse sexuelle s'imposer pas na yo, parce que fungola qui porte, o manaba masturbation, o fungola qui porte na ekobo, yebi sanzambe, la lingi misala maona yo, la lingi yo kanga mawa, la lingi limbi sangai, la lingi yo kanga mawa, la lingi yo kanga mawa. Bien aimé sambela, bien aimé déclaré, bien aimé déclaré, makila na Yesu Christ, esukola yo, makila na Yesu Christ, epetela yo, mutu mususu ba posa bango loi moko ba imposa na famille, ba signa mikanda, ba loba mwana nyonso kobota na famille, fois ala ndoki, ba loba mwana nyonso kobota na famille, fois ala muyibi, ba imposa loi, eza na ba structure, ba contrat moko, ba koko ba signa, ba tangela bino ndenge boko vivre, ba tangela bino ndenge ozala, tala lo bozo souffrir. Bien aimé dans le Seigneur, Daniel peut ba imposa que loi, mais Daniel avait refusé. Tu as l'autorité de refuser la loi par la puissance du sang de Jésus. Banda ko effacer mibeko, banda ko effacer mibeko, banda ko effacer mibeko, banda ko effacer mibeko, effacer ba loi, banda ko effacer na makila na Yesu, et banda ko effacer le bisanzambe, ba structure diabolique, ba structure satanique, oyo ba signa na libota nanga, na famille ya botata, na famille ya bo mama, na effacer yango, na effacer yango, na effacer yango, na effacer yango, ba écriture nyonso oyo ba koma, lettre ba kotisela yo na mokila molili, ba tali so nengo ko vivre, ba souffrance ko vivre parce que ça na loi moko, et ça na famille, parce que ça na loi moko, ba imposa bino, Nebukadnezar moko akomaka mukanda, koko na bino moko azalaka lokola Nebukadnezar akomaka na mikanda. Bien aimé sambela, bien aimé prier, osons déclarer le sang de Jésus, mikanda na bango ezala effacé, mikanda na bango ya ba sirène des eaux, ba contrat ba sala na mai, kausa mai wana na nzela makila na Yesu, na nzela makila na Yesu, makila na Yesu e kausa, makila na Yesu e effacé.
Makila na Yesu, ebanda ko effacer au nom de Jésus-Christ de Nazareth, le sang de Jésus, le ba nzambe, le ba makila na Yesu, elonga ki na ngomba Golgotha, tu es plus que vainqueur, et le sang de Jésus, effacer ba loi, ba structure nyonso, mikanda nyonso, ba contrat nyonso, ba koko ba signa, ya bo tata, ya bo mama, banda ko sambela, mikanda mususu, yo moko signango, na porte fongola ki inconsciemment, que le sang de Jésus, que le sang de Jésus, que le sang de Jésus, makila la Yesu, et banda ko effacer, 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 nazo ko effacer, loi nyonso, nazo ko effacer, ba écriture nyonso, maléfique, oyo ba koma, na famille ya botata, na famille ya bo mama, ezala effacer, au nom de Jésus, ba komela ngai, na kozanga la souffrance, ba komela yo, ba kotise lo lettre, na nzunga kindoki, na nzunga famille, bakotise la bino lettre, bakotise la bino kanda, basale la bino ndenge boko vivre, banda ko déclarer, kaka ndenge zo déclarer, lettre wana ezala effacer, lettre wana ezala effacer, bien aimé zo prier, oh zo prier, yana Nebukadnestar moko, azanga na famille na bino, akomela bino, basala bino mukanda, mukanda célibat, mukanda instabilité, mukanda pauvreté, bakotise la bino requête, ya mokila molili, batalisa bino ndenge boko vivre, batalisa bino structure, lelo effacer yango, lelo effacer yango, lelo effacer yango, effacer yango na makila, effacer yango na makila, effacer yango na makila, le sang de Jésus, et banda ko effacer, na sambeli nzam, makila na Yesu, kota na famille moko, kote pa mama moko, kote papa moko, kota bisika, nzambalola, mona famille oyo mikanda, bakoti sera bango, ba lettre na village natal, que le sang de Jésus, que le sang de Jésus, et banda ko effacer, et banda ko effacer, et banda ko effacer, la Bible me dit, ils ont vécu à cause du sang de l'agneau et de paroles de leur témoignage. Zambe lelo, nazoko effacer, lettre bakoti sela yo, batelo lettre, yo bela kakaka, chaque mois, effacer lettre wana, effacer lettre wana, effacer kriti wana, effacer mikanda wana, effacer mikanda wana, effacer mikanda wana, na makila na Yesu, na makila na Yesu, mikanda bakomela yo estomac, bakomela yo diablesse, okomo vivre na bakisi, banda ko effacer, allez salela makila, makila na Yesu kota. Longola maladie, makila na Yesu, longola maladie, mokanda bakotisa, ba diabète héréditaire, ba diabète familial, ba structure ba salela biso, na famille ya botata, na famille ya bo mama, ba lobi ato bali, déception fo elanda yo, eza mokanda, effacer yango na makila, effacer yango na makila, effacer yango na makila, effacer yango na makila, le sang de Jésus, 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 nzota mama moko, nzota papa moko, maladie umeli, maladie umeli, maladie umeli, mais critique nyonso, maléfique, oyo bakoma, pour la maladie na yo, ezale effacer, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, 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 mais effacer malade, mais effacer chômage, banda ko effacer, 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 au nom de Jésus. Bien-aimé, Daniel avait résisté. Nalingi mo chantu moko, yo besoin résistance. Résister na moto, résister na moto na nzam, résister na moto na nzam. Ozoke de côté le mela, ozotami, ba livrer bango na Satan. Nalingi résister. Bien-aimé, prier sujet au malam. Et na Nebukadnestar moka koma loi. Eza na Nebukadnestar moka sala mukanda. Banda ko tele mela ye, banda ko loba na nzam. Na zui moto, salela moto. Il exerce son jugement par les faits. Moto na nzambe kita, na zokoisa. Ba loi de Nebukadnestar. Oya koma na famille nanga. Loi na bango koya, na kombo na Yesu. Loi na bango koya, na kombo na Yesu. Na za Daniel, na yeko résister, na yeko résister. Structure na bango koya. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, na zui moto na nzam, na zui moto na nzam, na zui moto na nzam. Moto tumba, Nebukadnestar famille nanga, ya famille ya botata, ya famille ya bo mama, ba homme fort, oyo ba telema, ba Nebukadnestar, oyo ba sala ba loi, na kati ya famille nanga, lelo ba koya na kombo na Yesu, lelo ba koya na kombo na Yesu. Alibando sala la jugement moto landa bango, na kiti ba vandelaka, moto nzambe tumba, trône na Nebukadnestar sa na famille na yo, oya sala ka mibeko, oya sala ka loi, oya sala ka position, alibando tumba kiti na ye, kiti ne tumbama, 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 tumba kita Nebukadnestar, oya vandela famille ya botata, oya vandela famille
famille abo mama na kombo na Yesu na kombo na Yesu na telemi lelo Nebukadnezar nyos homme fort a famille nanga lelo azokwea kiti na ye trône na ye ezosika na moto ezosika na moto ezosika na moto ezosika na moto moto nzambe tumba moto nzambe tumba ozo prier bien aimé bando tumba kita Nebukadnezar mari de Miwana aza Nebukadnezar femme de Miwana aza Nebukadnezar o ayaka na vina yo o aderanjaka pongi na yo bien aimé ba oppression bando cha moto bando cha moto bando cha moto bando cha moto bien aimé cha moto Nebukadnezar nyos o atelemela bana na yo tala ndenge bana bakomi bateti tala bana bakomi impossible parce que za Nebukadnezar moko o acheli bango mibeko lelo moto na nzam trône na yekoya bokonzi na yesila na famille na yo na kombo na Yesu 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 bando tumba trône na ye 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 moto la nzambe kita e banda ko tumba moto landela ba Nebukadnezar o bazana famille bato basala bibeko bato basala ba loi ya famille nanga succession nyos bato basala ba loi na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu la kombo na Yesu moto tumba bango moto tumba bango moto tumba bango moto tumba bango na kombo na Yesu yoka bien aimé alingi mo santu moko zo prier mo santu moko zo sambela telemisa mopanga nzambe telema na butu na yo mopanga nzambe telema mutu nyonso yaka kwa bize na bandoto na yo mari de l'union so yaka bien telemisa mopanga ba dérangement nyonso yaka na bandoto na yo ba Nebukadnezar ba yaka ko déranger bandoto ba yaka ko déranger pongi na yo lala raté toujours insomnie toujours oppression ale bandoto telemisa mopanga nzamba lola mopanga na yo e bandolandela mopanga na yo ekende mopanga na yo e bandolandela mutatelema na maladi sima maladi ya mama na masida maladi ya papa na kombo na Yesu na sima mosala na yo mutayaka na butu ayaka la bandoto na yo mopanga na nzam elanda ye mopanga na moto au nom de Jésus-Christ de Nazareth au nom de Jésus-Christ de Nazareth telemisa mopanga elanda ebandolanda butu na ona kinya nana tumisaka butu na yo nana yaka kocha malade bando telemisa mopanga bopanga na nzam ebanda kolandela mutu nyonso atazala camarade oya batamaka abombamaka nelongia mutu mususu po luka vina yo ayaka na bandoto dele telemisa mopanga na bandoto bambwa nyonso oyo balanda ko na ndoto bambwa nyonso oyo bayaka na ndoto na yo banyama nyonso ba serpent oyo bayaka na ndoto na yo ale telemisa mopanga kata mutu na bango mutu serpent wane kata na Nebukadnezar abonga makanyoka ayaka na butu ayaka na nyoka ayaka lokola serpent aza lokola totem oya famille oyo yaka ko déranger vie na yo ko déranger pongi na yo ko abise na nzoto na yo nzoto neza temple ya nzambe bandolo mana nzambe kolo nzoto na ngeza temple na yo eza temple ya maladi te Nebukadnezar nyonso ayaka ko imposer loi maladi na nzoto na nga lelo mopangela ndaye au nom de Jésus-Christ de Nazareth lelo mopangela ndaye mopanga na moto serpent wana oyaka na bandoto na yo serpent wana olandaka yo bambwa banyama moko horrible bayaka na ndota ale mopanga nzambe landa bango au nom de Jésus-Christ de Nazareth au nom de Jésus-Christ bien-aimé eza mokola délivrance na yo mopange telema au nom de Jésus yoka bien-aimé todo chité tia elemba makila na Yesu likolo ya bana likolo libota. La Bible me dit ils ont vécu à cause du sang de l'agneau. Bien-aimé dans nos prières
batelemisi force ya sacrifice na kati ya bana. Bien-aimé, soki bana no baza wapi tanga bango atala bakombo tielemba makila na Yesu. Ba membre ya famille na yo tielemba makila na Yesu. Bazala ni vie connue molile mona bango te kufe mona bango te. Notre dernier ennemi c'est l'esprit de mort. Na lingo bisanzan Nebuchadnezzar nyos azoluka sacrifice na famille na yo achimba bana na yo te bando tanga bakomba bana bando tanga bakomba de kona yo. Au nom de Jésus makila na Yesu Nicolas Tolé Nicolas patience Nicolas Betsalel Nicolas surnaturel le sang de Jésus na kombo na Yesu Zamba Lola Nicolas Tichik Nicolas patience na tie makila Nicolas Henriette Nicolas Ange Zamba Bilembo tia makila na Yesu tia makila na Yesu tia makila na Yesu tia makila na Yesu kufe mona bana na yote kufe mona libota na yote kufe mona bandeko na yote. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, le sang de Jésus sopa yango na ndako sopa yango na libota ebomba yo bayo komela bana no bisika batambolaka bien mozala te me makila na Yesu tambola bango bakolia nguba etika la nguba bakolia lipa etika la lipa tia makila na Yesu ata na nzoto na yo ba poison spirituel oyo balesa yo na nzela bandoto oyo bakatolia nini eza ba poison ale kotisa makila kotisa makila kotisa makila kotisa makila kotisa makila le sang de Jésus le sang de Jésus le sang de Jésus le sang de Jésus makile kota e bandolandela balesa nini na ndoto balesa nini basana ndoto na yo ba élément rampant ba scrabble biloko wana etambola kona nzoto aletia makila aletia makila aletia makila makile bibisango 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 au nom de Jésus-Christ de Nazareth makile bibisango au nom makila na Yesu makila na Yesu makila na Yesu elandela aletia ngona nzoto na yo maladie wana sila kate écoute na puissance makila na Yesu. Si Jésus a vaincu sur la croix makila Yesu likola bana envoûtement batie likola bana no bakomba teti aletia makila kufe bona bango te bana no bazala sécuriser bana no bazala protéger au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus. Zamba pambola yo mama zamba pambolo papa. La Bible me dit ceci: tout ce que vous demanderez à priant, ayez si que vous avez déjà reçu et vous le verrez s'accomplir. Oh, on a témoigné victoire. Nicolas Nebuchadnezzar a la ndela yo. Na témoigné aux résistants. Na témoigné au kokoyate. Na témoigné au kolanda imposition satanate. Ceux qui déjà imposition ne kangaki yo. Je prophétise et je déclare au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Zamba bimission de position. Zamba bimission de position. Ceux qui sont malades, ceux qui sont instabilité, ceux qui sont péché, que le Seigneur te délivre. Sois délivré au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Nzambe apambola yo. Bien-aimé, soutenez cette émission. Il y aura des moments de révélation, de prière prophétique, des directives au Nzamba Pessibicho pour un temps, pour amener la libération du peuple de Dieu. Partagez cette émission, partagez, faites vraiment une large de partage. Sambela ngona libota, sambela ngona bana, et ça va moment moko fort, il y a prière. Bien aimé, nous sommes presque à la fin, que Dieu vous bénisse. Yomutoko Landango fait de ça une très large diffusion. C'est révélation au Nzamba Pessibicho et pour et même mako kata mignololo likolo ya bana Nzambe. Que Nzamba Pambola Mino, c'était votre humble serviteur Enoch Babinga. Que Dieu vous bénisse. Nzamba Pambola Papa Charlie, Nzamba Pambola Mama GH, Nzamba Pambola EHP Media, nako pesa biso lisusu libaku ya malamu ya kozwa ba temps fort ya prière. Bien aimé, nous aurons dans la session et belé ya mabondeli. Bien aimé, zala connecté, zala branché, zala nango large diffusion. Tu as aussi besoin parce que les médias ils attendent. Tu as aussi besoin de prier, tu as aussi besoin d'une orientation. Bien aimé, n'hésitez pas à contacter Bicho. Nzambe oyo apesi biso moniseli oyo soutenir pe mission oyo zala malamu. Nzambe oyo apesi biso moniseli oyo akosala ebele na kati ya vie na yo. Pour plus de contacts, mon numéro c'est plus 243 89 50 79 749. Tous en opération
kata minyololo. Tout ça, opération kata minyololo. Minyololo, nyuso oe kangaka bavina biso. Nzamba ye biso na ba moment oyo, il y aura des chaînes qui vont tomber et il y aura des témoignages vivants oyo bana na nzambe bako bika bilembo ya nzambe. Que le Seigneur vous bénisse. Je crois que Tokokutana isusu prochainement. Bino bozala kaka branché et que vous avez un moment fort, il y a des prières, il y a exhortation et puis il y a des témoignages pour Tobika, Loboko, Nzambe, Nzamba Pambola Bino, partagez, que le Seigneur vous bénisse. HP Media, la chaîne qui vous édifie. Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, ma surveillance spirituelle, ma soldats, Yabokila Molini, Oyo Batinda, Boba étouffé, étoile Nangai, Loba Lelo, Nazola Tamoto, Bakomona Ngaite, Nazola Tamoto, Bakomona Ngaite, Nakomola Yesu, Bakamera Nyoso. HP Media, la chaîne qui vous édifie.